Maloba quand on sait jamais nada, femme mariée, mère de deux enfants mais divorcée. Ba ma copine, ya sona no s'abonner te na PF Bonheur TV, s'abonner cette fois-ci parce que oyebi ndeko na mwasi so na oloba seke makambo ya bien ngo banda. Naloba na suka te na obana ebandeli po ozala na retard te. Makemba e, makemba lelo eya ko s'abonner. Bonjour chers amis de la culture, bonjour à tous les internautes, à tous les abonnés de PF Bonheur TV, c'est le vôtre PFB, Papa Bonheur. Nous sommes là encore pour vous donner toujours les informations concernant oyo elekaka, makambo oyo elekaka, na kati ya communauté na biso. Alors si c'est la première fois, n'hésitez pas, abonnez-vous dans notre chaîne PF Bonheur TV et activez toujours la cloche de notification pour ne rien manquer. Alors nous allons parler de quoi? Nous allons parler aujourd'hui de la petite vidéo où, si on peut appeler ça, le message adressé au peuple congolais, au peuple africain, de la maman de notre défunte sœur, petite sœur, nièce Alexandra, qui a été akufaki awa na Canada, na Trois-Rivières. Alors maman na ye alekaki apesi message pour remercier les gens et exprimer gratitude na ye na bato oyo, na bato nyonso bazalaki basungaki ye de près, de loin, na ba message, na ba recherche, na kocompatir na ye na douleur oyo ekomelaki concernant liwa ya mwana na ye, oyo moto moko te, mama moko te na mokili akoki kosupporter yango. Alors mama aleki apesi message na ye. Bandeko, soki na ye koloba, parce que esali mpasi mpe ezali mawa komona attitude ya bacongolais envers mama wana, et en particulier bamama oyo baza na réseaux sociaux, oyo misusu balataki likambo yango, bakomisaki yango de babi likambo na bango. Mais les mêmes mamans ont changé d'attitude, bakomi kocritiquer la pauvre mama na moment oyo mwana na ye akutani na bata bakundi te, auti mosika, 16 heures de vol, aye na message. Nazoloba ke ntango akiti na aéroport, ayebaka ke mwana na oya oyamba ye. Donc mama aza nao na déni, aza komiyeba te. Ayebi kaka ndo nakomi boye nde naye Canada boye, seke mwana na ngai ya kozwa ngai, aoya koyamba ngai na aéroport, mais mwana na aza te. Ake kotala mwana, balakisi ye mwana na ye, mwana na ye akokufa, mwana na alali. Pasi wana, vous ne pouvez pas imaginer pasi oyo, douleur mama wana aza nango. Epai bino bocritiquer, epai bafamille bacritiquer, bandeko mobali bacritiquer, na famille na ye mo bacritiquer, baloba boye. Bino vraiment, est ce que bomonaki eza, bomoni eza moment oyo mpena ya malamu ya koya kocritiquer mpe kofinga mama wana? Dans tout ce que la maman a dit, message oyo bino bokendaki kotala, parce que bino boza bato babezi, toyebi bino bolingi babezi, bolingi bolobaka bopo bomonaka nde bino boya mayele koleka bato nyonso, lokola bozwa audience na réseaux sociaux, na baTikTok, na Facebook, lokola bato bayaka kotala bino, bato basabona, bomonaki bino bokoma bavedette, bolingaka bokoma komona ndenge bino boleki bato nyonso na mayele. Donc pendant message mama napesi so pendant 10 ou 16 minutes, eloko bino bokendaki koretenir kaka, bokendaki kotala manzaka na ye mpo atie couleur noire. Mais vous voulez quoi? Bino bolingaka alela nini? Soki ayaki azali bilamba kokata na bongo, batala mama azo exagéré, makambo boye eza makambo akala, balelaka susu boye te. Bolinga aya bilamba, aya bolumbu, aya suki lokola zala ya ndeke, Bolingaka ya ndenge nini? Mama wana ye na pasi na ye. Donc bino eloko bokenda kotala makiki na ye. Aza mwasi te, aza mwasi akataka makiki na ye. Bino bolingaki soki aza nini? Amitika, amiboma, parce que likambo wana ekomeli ye. Bolingaki manzaka na ye ezala couleur nini? Donc bino eloko bokenda kotala kaka akangi suki, atie manzaka, atie vernis ya noir. Finalement, congolais, vous êtes comment? Vous êtes comment? Basala biso na modèle nini? Bino moto bozali kolela mwana wana lobi, lelo bokomi kofinga mama wana. Vraiment, bacongolais, et en plus bato bakosala yango eza bamama, bandeko basi, bokoki komitia na esika na ye te. Bamisusu kuna tokende kotala ye te. Est ce que ye ayaki apo bino bokende kotala ye? Bosila soni, Est ce que mama Alexandra tia ye awa ayaki mpo bino bokende kotala ye, bokende koyamba ye, bokende Alex ayebisa bino kende koya mokolo boye? Apres bino nyonso bokende batelefone na bino na aéroport, mama Alexandra ye bona otuni batele. Bino boza bokoma boza bato ya presse to bino boza baenquêteur à la police? Baenquête nyonso boza kosala na la police awa, boza koloba awa keno mwana aza vivante. Mosusu bolobaki abo aza vivante, mwa Alexandre azali vivante, akufi te. Wana bakosaka. Siko mama na ye moko aconfirme ke mwana na amoni mwana na akufi, eza réalité. Siko bino baenquête, bino bozalaki bozala kosalela biso na butu moi awa, tolalaka te, réseaux sociaux mikolo nyonso, live 24 sur 24 sur Alex, oyo Alexandre akufa te. Siko oyo wana oyo mama na moni eza nani? Eza marionnette batie wana, hein? Ezali mutu ya papier mâché basali nde batie wana. À un moment donné, bozalaka mpe quand même na soni, bozalaka même na baretenue. Vous voulez seulement parler des perroquets bavards, des perroquets bavards que bayoka bino. Vous pensez être intelligent plus que tout le monde. La police a fait ceci, la police a fait baenquête na bino soki ya psycho. Boza koloba comme si bocompatir na mama wana. Lelo mama wana ye aza na Trois Rivière, ake kotala esika mwana na ye alali, aluka moyen ndenge nini ya kokunda mwana na ye. Asali message pour vous remercier, pour nous remercier. Likambo Alexandre a touché tout le monde, etouchaki moto nyonso. Ekoki kozala mwana na bino, ekoki kozala yo, ekoki kozala n'importe qui. Mais les Congolais, vous êtes méchants. Les Congolais, vous êtes méchants. Nous, les Congolais, nous sommes méchants. Namitiaka nanga mwana kati parce que babo tolongoli na milongoli te. Nous, les Congolais, nous sommes méchants. Quelle méchanceté gratuite envers cette pauvre femme qui pleure encore son enfant, l'unique fille qu'elle a eue dans son jeune âge. Il y a d'autres même qui sont partis plus loin, dire que non, âge na eza lokuta ya mwana naza mwana, mais abotaki avant, elle était encore jeune. Bomona bafoto te? Vous voulez quoi? Bandoki, des sorcières, des femmes. Tiaku libanga lizwi ndeke koseka te. Ah oui, tiaku libanga lizwi ndeke koseka te. Mpo yo mposa ndeke oyo ekomeli ndeko na biso, ekoki mpe kokomela yo, ekoki mpe kokomela ndeko proche na yo moko. Okoréagir ndenge nini? Obie na kala ezalaka tant oyokaka na mosika, ah, bato wana bakufeli papa, bakufeli mama. Bino boza na bapapa na mama, bomona yango neti kaka bon, ezwi bango neti ezwaka bato te, bocomprendre douleur na bango te, hein? Mais le jour où on nous a annoncé que notre papa est décédé, mon père Antoine Fayoulé est décédé, c'est là où j'ai compris la douleur des autres. C'est là où j'ai compris que cet être cher oyo azalaki papa na biso, oyo azalaki kos'occuper na biso, tokomonaka ye susu te. Et tout a basculé na bavie na biso, parce que le pilier azalaki susu te. Tozalaki bana mike, tootanga baclasse, comme bosanti ke non, mbutu mbutu ekoti na makambo ebele. C'est ce jour là qu'on a compris que koperdre être cher ezalaka likambo maseki te. Mama na atioka kobota susu te, amoke miracle mosusu esalama. Mama na atioka ne kobota su te. Bon, tant toloba bamiracle, eza bamiracle scientifique. Ou bien soki mpe aboti, mpo nayebi age na ye te, mwana nakola akoma ntina age na soki 21 ans, soki 22 ans, mwana akufi, mwana place age mwana akufeli ezali awa, Bandeko na nga, tocompatir na moninga. Elle pleure et akotikala deuil na ye kotikala kosila te, deuil na ye kotikala kosila te, mpo ekozala kaka des années, des années, elle pensera toujours à sa fille. Boyebi te ke oyo bozosala ye, bokoki koprécipiter mama wana na liwa, mama Alexandra na liwa. Bozotia ye pression trop, même dans sa propre famille. Bokoki kotika ye nano te, azala à l'aise, azala na kimia. Quand elle dit elle-même, j'ai pitié d'elle, quand elle dit que aza moto azala na mental moko makasi, mental de fer, parce que c'est une femme forte. Mais na miniti oyo aza par terre. Ebino moment wana bomoni ya kosakana na ye, ya kobalole na potopoto. Vous êtes méchant, mais sachez-le que le karma existe aussi. Le karma existe. Na répété yango, tiako libanga lizwi ndeke koseka te, mpo yo mpoza ndeke. Bamama boa mabe. Bamama ole bocompatir na ndeko na bino, bamama bino bozofongola porte ya kofinga ndeko na bino, ya kokende kotala mpo ani asali alati verni, atie verni na maboko, mpo ani akangi suki, mpo ani aza na makiki. Soki bolingaki ani asala nini? Aya lokola moto ya liboma mpo bopublier, botala bo bamama wana abeli liboma. Bomoni te akomi dépassé? Ta ndenge abeli liboma, amitiki boye ndenge nini? Ta ndenge nini akoka akota na avion? Kaka boza kaka bato ya bacritique. Moto asala malamu, bokritikaka. Moto asala mabe, bokritikaka. Mpo eza nango ndenge na bino, bomesana koloba et vous continuerez à parler, à papoter pa, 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 tout le temps. C'est toujours, c'est comme ça que vous êtes. C'est vraiment regrettable, c'est vraiment regrettable ke bokocompatir na ndeko na bino te, bokocompatir na oyo ya bino ndeko te. Moi, ce que je demanderais à la maman d'Alexandra, ma sœur, si tu tombes par hasard sur ce message, sur ce petit vidéo, ne fais plus de vidéos. Les Congolais sont méchants. Ce sont les mêmes vidéos que tu vas faire qui vont retourner encore contre toi. Ne fais plus de vidéos et n'autorise personne à venir te visiter et à filmer. On connaît les Congolais. Ils sont là que pour de buzz. Ils sont là que pour leur image. Ils sont là que pour ba image de bambateka. N'autorise personne. Mais bandeko baza tout autour. Bo permettre mutu moko te, ni na téléphone ni na caméra. Après interview na mutu moko te. Doit peut-être soki na ba Radio Canada, soki ba ndenge ba presse eyaki, so balingi apesa interview, ba presse régulier oyo ya solo e biloko ba réseaux sociaux na biso lokuta pampamba oyo te. Maman, nous profitons encore de cette occasion pour te présenter nos sincères condoléances. Sache que nous sommes de cœur avec toi. Que Dieu te donne la force. Que Dieu te donne encore le courage. Mets-toi debout. La vie continue. Tu es encore vivante. Dieu sera toujours présent dans ta vie et Dieu va toujours t'accompagner. Que la grâce de Dieu t'accompagne. Ressaisis-toi. C'est la vie. C'est Dieu qui donne et c'est Dieu qui a repris. Nous ne pouvons que rendre grâce à Dieu na oyo ekomeli biso. Mais justice ya Nzambe, comme disait notre frère Chancel Mbemba, la justice de Dieu, il y en a. Et il y aura une justice pour ta fille, pour notre nièce, pour notre petite sœur, Alexandra. Le coupable sera arrêté et il va payer. Il va payer. Il va payer. Oui. Courage, maman. Nzambe abatela, apesa makasi. Eza makambo yaka. Tokumisi kaka Nzambe. Mais yo ozoseka mama, ozoseka ndeko na mwasi, ozoseka sœur na biso, continue. Yo okenda kotala kaka manzaka na ye, continue kotala kaka manzaka na ye. Yo moto okenda kotala suki na ye, ndenge akangi suki, ndenge akati makiki na ye, babengango makiki, makiki, soki yango okenda kotala likambo te, tala. Mais biso tokendaki, toyokaki message oyo mama na biso apesaki pour remercier la population, mpona koexprimer douleur na ye. Botika aloba ata bongo, aévacue ata énergie négative wana, passion eza kati ne, abimisa yango, aloba ata bon. Boyebi te keno ezosoulage na fiske amonake bato baza pembeni na ye. Mais bino bozoprofite mpo na koluka koachever, koabattre lisusu. Boza malamu te, hein? Mais likambo te, Nzambe apambola bino. Alors merci, c'était le vôtre PFB, Papa Bonheur, autrement dit Patience Fayulu Bonheur. Et n'hésitez pas à abonner-vous dans notre chaîne PF Bonheur TV si c'est la première fois. Abonnez-vous, abonnez-vous aussi dans notre page Facebook PF Bonheur TV officiel. Ça, c'est sur Facebook et sur TikTok, nous sommes à PFB TV, donc PFB TV. Donc voilà, abonnez-vous. Tout comme ebele quoi, et ça là, absolument bien. Et n'oubliez pas de mettre de j'aime et de partager. Je vous aime, que Dieu vous bénisse. À la prochaine. Au revoir. Coucou. Maloba, quand on sait jamais nada, femme mariée, mère de deux enfants mais divorcée, bah ma copine, il y a son nous s'abonner na PF Bonheur TV, s'abonner cette fois-ci parce que oyebi ndeko na mwasi, so na oloba seke makambo ya bien banda. Naloba na suka te, na obana ebandeli po oza na retard te. Makemba e, makemba lelo eya kos'abonner. F Bonheur TV, TV na biso nyonso, ndenge tozali ya s'abonner massivement, yi bos'abonner na ngulupa tia bala moto suka boye 1 million d'abonnés. PF Bonheur TV, TV na biso, TV na bango, TV na yo. Omoni TV na yango oyo. PTV na biso nyonso. PF Bonheur TV, chaîne oyo etonda na bilengi ya ngelingeli, elengi oyo kokuta ata na miliki na nyampuli te. Na yango, sala boye, lisapi oyo kaka olembolelaka sani, yango nde okosabone nango. Okoti na YouTube, omoni esika bakomi s'abonner na rouge, dobika. Tala likonga wana ya lisusu ya moke dobika bagaga kitoko okokuta awa bemission kitoko okokuta awa PF Bonheur TV bilengi ya PF Bonheur TV nde makambo eh, bana Canada veut dire yango nde mpenza eyeli bino PF Bonheur TV sika bomona dendon eleki bolelanga trop bolelanga fort bolukaluka nga naa na kati ya PF Eh, emezana kade toyokanaki julemo toyokani toyokanaki grande sœur na ye yo toa na kati ya pf wana tv bosabone massivement donc bosabone bosakokota ya ebele eh, bana mokili mobimba veut dire toa mpe na kati ya pf bonheur tv nde makambo. Monde entier, mokili mobimba, batata bamama, surtout bino bato na Canada, balobi chaîne ya solo nde yango oyo PF Bonheur TV balobi biso baso to s'abonner massivement. Yo moto olingaka papa enjangejange babi yo moto olingaka baartiste nyonso boza komono awa balobi s'abonnez-vous massivement. Allez, s'abonner, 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 s'abonner. Voilà, balobi na PF Bonheur TV, makambo ya kitoko ezali bagage, bafilme, bokokamata yango, bokosepele.